Mpona bolingo, ah, mpona bolingo nami, ah, Naomi eh, mbembele déception yebi mawa te. Daniel Masaro na préciser na préciser, eh, kobongisa te oyo nalobi eza mpena bongo, mais na préciser parce que bato bakoki kointerpréter yango mpe mwa genre. Na bandeli koloba boye, Fabrice aza camarade na nga, masa na nga, tokola na ye banda toyaki na bapasi ti tokomi boye. Donc bamisia na ye to abimisa baza bana na nga. Bavertige, bemotion, hypertension, matiti na cesse aperfuse ngai croque perfusion des solutions ebandela bolingo akaka trouble humain elei na nzoto. Ce sont nos enfants. Masa na nga tabimisi bango ti bongo. So bazobenga masa na nga papa, nga so nga babenga nani? Babengi papa. Na bien, sans polémique. Voilà. Camarade ya papa aza nani? Aza papa. Nga aza camarade ya papa ya bango, nga l'échec na bango. Ndeko na biso Patrick Bekam ayembaka mpe bien, oyebi? Esala bien otune no question na nga, esala bien. So yambi ye, baza bana na biso ti aotimba masana, ouais. La discipline est la mère des armées. Confiance nevandisaka bolingo. Daniel, kokanga lopango eza mabe te, me oyo eleki ezali kokanga motema. C'est, il est à féliciter, il est à féliciter, il faut l'applaudir. Nazomona bato baoleka mosusu bagris, baoloba bango na moi genre non, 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 non. Congolais, pourquoi toujours, pourquoi toujours exploiter motema mabe? C'est-à-dire topesa yango, ekomi commerce, donc toteka motema mabe, ekóma na bandaka bato nyonso. Chéri mon amour, permettre sourire esala ata lever des rideaux na matama nelongo ya baspectacle ya milelo na milelo ya pachopana. Honorable, ata oza mokolo déjà, âge epusani liboso, moto ozolinga ifoka kokoma bebe, omema yo mpe ya bondela ye. Des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Biasa TV, nakoleka nanga na chaîne Biasa TV, la chaîne la plus suivie. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Bonjour chers internautes partout où vous êtes, bonjour à vous et bonjour à nos abonnés fidèles de notre site, notre chaîne Mabia Star TV. Et je vous dis vraiment un grand merci parce que vous êtes là, vous êtes toujours là scotché, cimenté pour attendre, pour bozela biso na ba information pe ba news à bien. Et aujourd'hui, je vais vous recevoir, comme je l'ai dit avant, depuis la semaine passée, que bientôt sur notre chaîne, hein, nous allons recevoir un grand artiste de notre pays, oyo boyebi mingi, ya pas ya kociter kombo, bokoyeba ye depuis kala te, découvrir. C'est un grand chanteur ya mboka na biso, ayemba ya ebele, ya ebele. Puis lelo tokodécouvrir ye vraiment na po na ye wana. Nangi na cité bakombo te mpo déjà Mabi ya Star TV babone bazalaka ebele, bozotuna tanga kaka, tanga kaka. Non, na kotanga kombo sikoyo te. Et il faut na remercier nanu bato bazalaka pembeni mpona kosoutenir biso. Et je dis un grand merci à mon sponsor officiel, Défis et Masevo, Masevo ba Défis, babi les jeunes millionnaires, les jeunes billionnaires, yazara wana pona kosimbi. Puis la fondation Défis Masevo Mobimba et boza wana, babi moto apesaka na ba orphelin, il abombisaka epa Nzambe. Celui qui donne aux orphelins prête à Dieu. Donc yo bombisaka epa nani, yo pesaka mpe lisusu banani? Et je dis un grand merci vraiment à Pamela Ngana, balobi mama boboto, mama sociale, mama motema pembe, ya sololaka pembe. Je dis un grand merci à toi, Niclette Douma, depuis la France. Niclette Douma, leki ya Didi Douma, donc maman na Brede Douma et les autres. Donc Yoyo Douma, je dis Douma à toute la famille, je dis un grand merci à vous et je dis un grand merci à Esther, il est là depuis Belgique et à ma maman chérie, Oasis, la beauté naturelle, timbre fiscal, autrement dit Ping Yong. Donc, maman Yoji, si vous allez bambo théâtre, donc, nazali na patron na biso soki nazali loba moko ah, avec mon caméraman Montréal, Dani Chimanga, l'homme à la Chimangalogie, donc, afongola biso déjà na présenté émission à qui je dis bonjour Spire. Bonjour mon frère, bonjour bato tout baotala biso na monde entier. Bonjour na patron nanga Cosa Nostra, la poule gatoto ya tembe héritier Watanabe. L'homme de mi-ange mi-démon quoi. Ouais. L'homme à la mi-ange mi-démon donc déjà vous comprenez et puis vous moni nga na bengaka ye mingi monsieur propre, garçon propre, je respire donc oh ayebani bato nyonso bayebi bato baokamwa lelo eh, atangi komba mi-ange mi-démon aza na kati ya la team wata déjà na ye tokobeta déjà masolo mais avant que tobeta masolo balobi nzete bayebaka yango na bafruit nango donc tel qu'il est un bon chanteur malgré vous eza vraiment bien te mais apesa biso na mwa bilengi eh, ya moke moke tomesana déjà naye na kati ya mabi ya star quoi. Ata jela ekozwa nga tokende lola soki oza te nakosala résistance nakoyebisa nzambe basalela nga réquisition batransfere mesika bolingo nango ozo existe Naomi eh, mbembele eh. Atovandi pembe na lac Tanganyika jamais bisako ya kopesa yo bonjour yo chasse oza mosika kuna na mboka na mboloko volontaire na ye komitika bomano ngai ye Naomi. Ah, nayebi te quoi, une très belle voix malgré cassure mais boyoki voix et puis nakangi parole moko wana obi ata oza na pembeni ya ebale jamais mbisa yo opesa bonjour olingi oloba nini par là? Donc lelo aloba boye wana Cosa Nostra la pulga moto na mayele eh? Donc ata ovandi pembeni ya lac Tanganyika, voilà. Ocomprendre? Ata pembeni ya lac Tanganyika jamais mbisi ya koya kopesa bonjour eh. Mais yo oza mboloko yo oza chasseur aono na mboka mais nga mo mboloko naye komitika oboma nonga eh. Donc ole kutu moni mboloko nde akima chasseur aye komitika boma no ye mais moto avandi pembeni ya lac Tanganyika jamais biso oyo apesi bonjour po ayebika kopêche ye ocomprendre mais yo oza sikoyo chasseur oza na mboka oye kuya na zamba te mais nga mboloko nabimi na zamba naye komitika quoi. Ouais. Quelle parole profonde et puis nayebi te inspiration wana eutaki benda wapi ti cause azwaki yango bongo la Gogan apense ye na nini? Ouais, biso tobengaka biso tosalaka la musique intelligente quoi. Voilà. Si moi t'as la musique intelligente, musique oyo bato bazo réfléchir. Aya bato bakenda chic quoi. Biso betaka musique à to à te ndi baloba na Angola. Biso betaka la musique intelligente. Voilà. Voilà. Merci beaucoup, je respire Moyembi Monene. Tokende mbala moko, je respire lelo la team Wata. Mais bandeko nyonso ba comprendre que je respire avant la team Wata et déjà bato boyebi, c'est un fils un grand leader déjà na mboka na biso abeta pe ba musique, abeta pe ba album déjà, mais to comprendre était directement kaka vague moko ye Jerry aza lisusu te. Ah, allo mon frère, nini position? Oh non la team. Ah, elo nini esalaki kaka déjà album ezalaki obandaki déjà tu as fait un grand pas déjà ezalaki pepe ayaki nzambe ayaki kotia loboko directement kaka mopepe ya la team eye ememi mpe yo. Ouais, ouais, team Wata nde makambo, Wata nde makambo déjà. Et puis natalaki carrière na nga. Papa na nga ayebisaka nga alobi mutu soki olingi mbongo trop obebisa carrière na yo. Mais soki olingi carrière trop oganye mbongo. Donc natalaki mpe carrière na ngai parce que ntango nayaki mpe na orchestre na ngai oganye na nga la mais na ngai nabebisa carrière. Yo namonaki te nawela na carrière mpona gagner ba makambo lelo la cayotte, rien à dire. Fantôme, rien à dire lelo makambo. Team Wata makambo deux fois te. Merci beaucoup, bien dit, bien répondu. Ah, Dani Chimanga. Donc, on a la carrière, quoi, pour gagner mbongo. Donc, ce que on a mbongo, on redonne sa carrière. Donc, c'est tellement profond, j'ai eu dans Bisayo, ah, lelo la team Wata, tout le monde, album à liboso betaki, mais tout le monde, tout le monde, tout le monde, est-ce que Jerry, depuis existence ya la team déjà, Jerry a intégré qui groupe to, Jerry Azelaki a mon nous, nous les betami, album à liboso, nda ye kaka na mi ange mi démon to depuis retirade de Zalaki. Non, non, nga naye kaka na 2019. En fait, nga na calculaka te kouta na orchestre moko boye ya motu. Si. Na calculaka te. Ntango nasala orchestre na nga, naye na bulu, nasala makambo na nga, na évolue tuka nde ezalaka na bandada kosala album, yo oyebi. Si, si. Donc je voyagé, na voyage, voyage balibanda mboka na groupe na nga moko. Si, si. Nasali ata six fois, nabeti na même ligne. Ntango naye na groupe na nga moko, nabeti na ndako alita chamana ata ba trois fois, bafete, bapatron ebele ya bapoliticien et tout. Mais je me suis dit qu'il fallait na nasala na carrière. Carrière. Nasala na carrière. Ntango naye la team, natalaki mpe mpona ya la team, natalaki na baorchestre, natali baorchestre, nayebi te po lelo tokoloba nyonso, tokoloba, mais toyebi ke Cosa Nostra ayebi ndule. S'il faut koapprendre makambo mosusu na ndenge ya musique, faut kaka la team, faut pembeni na ye. Yango moni lelo na décidé nazala na la team Wata. Donc voilà, naza wana, toza wana, toza pena nanu wana. Ouais. Merci beaucoup. Toza vraiment nono wana. Makambo kitoko boyaki mpa Wata, eza makambo nde tolobi lelo, la team nde makambo. Donc balobi soki oza mwana la team ya solo, foloba opesa moto na les grands moyens, hein? Mbote na les grands moyens esika azali. E lelo la team, makambo nini vraiment oyo esali ke osaisir opportunité ya la team pour que otika baopportunité ozalaki nango? Tandis que oti oloba tout à l'heure, tu jouais déjà et nga na assistant même na baconcert, père à son âme, mon frère Dikando, hein, Gelo, tozalaki même na baconcert, barépétition, tozalaki koya ovisiter. Vraiment tosantaki ke non, groupe ezalaki nango. Mais eloko nini otika? Oui, ezali carrière olandi, mais à part carrière kaka, ezalaki na eloko mosusu ebatami na nsima wana toyaka chez la team? Non, mais nde nayebi si yo déjà lelo kaka ndenge nakota na team, bamasa ebele basala baalbum mpe baka na mposa baya na team. Ebele basala baalbum, balekaka mpe na batv, balobalobaka mpe, basalaka mpe, baka na mposa baya na team. C'est-à-dire il fallait koprotéger carrière, il fallait koluka kosala carrière d'honneur mpe neti la Pulga asala ba 16 ans bamaison mère. Donc aza na matière en fait. Ntango azolongwa, aza na matière. Donc lelo biso mpe tosala ata ata ba 17 ans moko boye nanu. 17 ans la team? Mais ata yo mo po anini te, ata mwa 17 ans moko boye mpena banini, après oapprendre so ebele. Ntango ozolongwa, obeta mbala moko, une fois pour toutes. Deux fois te. Vraiment, la team babi, la team makambo, 17 ans nanu. Donc ça n'engage que Géry atali mpe carrière na ye nanu, carrière eza face à la carrière d'honneur oyo asalaki, ezalaki nango carrière na ezalaki carrière solo. Mamoni, il faut apprendre mpe lisusu ebele et puis azala pembeni ndenge tolobaka kaka biso mpe lelo tozala pembeni na badefis Masevo. Donc babi le jeune millionnaire, toza pembeni na bamama Mabi ya Star Air Style. Donc pour ke kaka tozwa mpe makambo bongo, ntango mosusu totrace chemin. Et mi ange mi démon, depuis 2019 Géry azalaki na kati ya la team. 2019 lelo, mi ange mi démon, est ce que Géry basolo vocal ezali, bachœur to chant mobimba? Mpo yo deja oza moto ya bankunga, bachant déjà ezali, mais sikoyo c'est la team apesi opportunité wana ya kotia chant. Ouais, mais album ya orchestre ezoya. Ah bon. Na obligé nazala na chant. Prêtre sa alobaki yango ye moko, album ya orchestre ezoya, oyo ezalaki album ya ye moko, mwa basolo vocaux wana nde na nde oyoki na Cayote, na Fantôme, na intervenir. Et album ya orchestre ezoya, bato bakoyokanga sikoyo na eloko ya mobimba naza nango. Toyemba na prêtre. Voilà, bato bakosepela, basurprise eza ya makasi. Oyo eza team Wata, deux fois te, bato bakosepela. Na kati ya nani ya mi ange mi démon, toyoki bacayote, banzembo tu wana, na banzembo tu wana oparticipaki na bavocaux? Nayembi na Cayote. J'ai contemplé ta beauté, je suis rempli de joie. Bakulutu baloba boye, soki mwana alingi kosimba moto, botikani ya simba. Mokolo akozika koyeba ntina mama na nzie. Naolelela bana miso la Cayote kabika. Moto natiaki na motema, lelo adécevoir ngai. Souffrance ekoti na motema, tokabono de chemin. Nazoyeba te pourquoi olingi nanyokwama, nazoyeba te pourquoi olingi nanyokwama. Bobe waikoya isoneka centrale. Voilà, oyo eza la Cayote. Merci beaucoup. Wana eza la Cayote, boyoki. Mais Géry, Oyaki la team, il y avait aussi des chanteurs oyo bazalaki déjà na kati ya la team. Tomonaki ba Mishka KBA, je salue à part ça, et ba Cédric Mbunga, bandeko bazalaki ebele ebele. Akei na yo ntango oyaki vraiment na kati ya la team wana, ezalaki ndenge? Est ce que bandeko vraiment bayambaki yo ndenge esengeli, to nde tolobaka kaka na maison, ndenge maison mère ezalaka mwa 12 moko boye? Taka Wata mpe ezalaki moto ya 12 déjà depuis maison mère. Est ce que yo mpe akei na yo na kati ya la team ezalaki mwa 12, to ozalaki vraiment bien akei? Te, biso kuna eyaka bongo te. Nga nayaki bien akei parce que ntango naye mouvement déjà, prêtre ye mo deya afongola deya nzela, apesaki deya makambo. Nga ntango naye deya, prêtre ye mo deya apesi ye makambo. Na première répétition na nga, prêtre ye mo deya apesaki baaffaire. Allez, sikoyo ntango deya prêtre apesi baaffaire, vous comprenez? Rien à dire. Rien à dire. Et puis bamasa na nga bazalaki déjà wana, bacédric Mbungu, ba tout ça. Donc, donc ndeti Mbungu le, c'est une famille, c'est une famille, c'est un ami, donc c'est une famille déjà, quoi. Oui. Donc c'est plus qu'un frère, Cédric Mbungu. Donc voilà, nga na déjà oncle na noko ya bana na ye mpe. Voilà, parce que mama bana na ye aza cousine na nga, donc c'est plus qu'un frère. Naza na ba ba y a des y a, y a des amis oyo tonda osola déjà avant. Avant, ouais. Voilà, donc ezalaki bien, ezalaki bien, ezalaki bien, ezalaki bien, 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 vraiment. Voilà. Voilà, merci. Ezalaki vraiment bien, la team Wata. Bon, c'est comme si bato nyonso, bamusicien tout ya la team Wata, c'est comme si vous avez langage moko kaka bino tout, hein. Tozalaki lobi, tozalaki na Hakim, yeah, guitariste présidentiel, alobi donc la team, c'est une famille, libota bien. Toye lisusu Génispi, libota, toujours même langage. Toyebi te eza idéologie ya Costra to nini. Te, biso yaka famille, biso toa famille, toa famille déjà. Prêtre mo azwaka biso nano famille na ye po tozwaka biso famille, parce que yo kozwa problème te, yalala pongi. Soza na affaire mo boye, azokota yango, ye ma azosomba yango en fait. Donc ye mo da apesa biso da idéologie, toa famille, donc toza mpena famille. Parce que yo oyebi bato tu bayembaka, nga na cité nanga bakombo na bato bayembaka bien. Bato tu oyo oyebi wana bayembaka na Congo bayembaka bien. Bato tu. Bato tu bayembaka bien. Est ce que soso oyambi masa wana, otuni question na nga? Oh, po so eye, fo natuna ye. Soki eye, fo natuna ye. Esala bien otuni no question na nga, esala bien. So oyambi ye, baza bana na biso ti aoti ba masa ouais, aza papa, papa leki, papa na bango, donc cousin papa na bango. Mais nga aza camarade ya Fabrigas. Nga aza camarade ya Fabrigas. Donc Patrick Beckham mwana, donc Patrick Beckham na biso ti nga oh bongo, est ce que ayebi baza bana na biso? Ce sont nos enfants. Masa nanga tabimisi bango ti bongo. So bazobenga masa nanga papa, nga so nga babenga nani? Babenge papa. Na bien, sans polémique. Voilà. Camarade ya papa aza nani? Aza papa. Nga aza camarade ya papa ya bango ti na ndenge mabe te. Aza masa na nga mpena, masa na nga ya nini te, yaki ya misiki te, ya kala, ya kala, tozanga ba 200 francs. Si si. Wana nayebi te, nayebi te. Masa na ngai ya badébut, tozanga ba 200 francs, tobandi koya bendula yango ti toko mpe tokoti bala vinyoka pa dakumuda, tobandi mpe bacésar loboko na Kingabwa, bafabrigas kaka te. Mon frère Yami, napesi ye mbote, leki ya bachristien de Cornes, vie na biso ya ba Yves Mbuyulu, le CG. Le CG. Petit frère propre, ye aza na idéologie. Siko ngai naza papa na bango. Papa ya Bina Filet, papa ya Patrick Beckham Materazi, papa na bino. Donc mais est ce que obike, est ce que obike na ndenge mabe te, na ndenge mabe te, ngai na babeta na station Ma Campagne série wana, masa nga mpe aza na maison, mais nasala orchestre. Oui, nayebi concert yango, tozala wana na personnam Bikando Gelo. Tuna Materazi, napesi ye mbote, 6 étoiles. Avant kota pa Fabrigas, aleka mpe na orchestre nanga ti. Naza bamisia ebele babeta na baorchestre ya bato lelo, bauta baleka mpa na nga. Ata soki orchestre ata mwa 2 jours, ata jour moko, oleka ti. Oleka ko. Voilà, sans polémique, bamusicien tout ya bafabrigas baza bana nanga, mpo ngai naza, ngai naza camarade ya papa na bango, baza bana nanga. Camarade ya papa aza kaka papa. Donc bino tout boza wana, boyebake non. Eh, bolobela lobela mingi te. Géri Spire, papa na bino, donc camarade ya papa abengaki papa. Tomona yango mpe na bandako na papa, eh, tonton intel, papa, eh, papa Jean, baza camarade ya papa na bino. Donc lelo bango mpe baosala na bango mosala, eh, na part na ye mpe mpoka tosuluka polémique te. Géri aza déjà félicité bato nyonso ke bandeko tu boyembaka mosala bien. Spire, lelo phénomène aobeta concert na Zénith, mais na costa concert na Zénith omonaki vraiment. Parce que, s'il vous plaît, na préciser, na préciser, kobongisa te, oyo nalobi eza mpena bongo, mais na préciser parce que bato bakoki kointerpréter yango mpe mwa genre. Na bandeli koloba boye, Fabrice aza camarade na nga, masa na nga, tokola na ye banda toyaki na bapasi ti tokomi boye. Donc bamisia na ye to abimisa baza bana na nga, po camarade ya papa aza papa na yo. Donc bamise na ye tu oyo ya ye, mais bato bayebi ke Ibrator aza mise Fabrice te, aza camarade na ye mpe neti nga. Bazalaki na ye orchestre et tout ça, basala boulot ti Ibra alongwa na ye, mais aza mise Fabrice te, mais aza quand même camarade na ye, bazala na ye na orchestre ya Fabrice, tout chef d'orchestre et tout, bato bayebi. Donc na sens wana na alobi parce que napesi contre maître mbote, bato bakointerpréter moi genre. Bon, c'est à travers Fabro que bato badécouvrir mpe Ibrator. Fabro à chaque coup de pouce na carrière ya masa na biso Ibra, mais azala musicien na ye te, mais bamusicien to babika aza musicien ya Fabrigas, afo abengaka nga papa, mpo nga aza papa na bango, naza camarade ya père na bango. Oza sans polémique, eza bongo, eza bongo ti. Père, donc bobenga père, papa na bango, sans polémique. Mais malgré sans polémique wana, balongoli kaka Ibrator contre maître, babi aza camarade mpo bautaki na ye. Donc je sais pas, ça n'engage que Spire ye moko alobi. Donc ye tonabengaki monsieur propre, et puis alobi yango proprement, hein, sans tâche, sans nini, pour que toloba soki ndenge nini. Nazongi na question wana naoloba lelo, père na bino, koko na bino, Werrason de la Forêt azobeta Zénith de Paris pour la cinquième fois. S'il faut signifier na bandeko mosusu bayebi te, cinquième fois Wera abeta Zénith. Mais tomoni na occasion Zénith wana alamusi, asuscité lisusu batalent mosusu, po toyebi déjà ba Gogan bazalaka susu te na maison mère, bato ebele ebele bazalaka susu na maison mère bazalaka te. Mais tomona boye na kati ya répétition, Gogan akota avant kutu na répétition, ezalaki na, je sais pas, concert awata, Wera aya na podium et puis Wera alobango devant tout le monde que non, tu fais partie ya bato baobeta na Zénith. Parce que bino la team, ntango boyokaki yango, esalaki bino ndeni? Toyeloko koloba nango, tokɔtango ndeni makambo ya Goga, biso bengaki Dadi, le roi de la forêt na Dadi, biso tokɔtango ndeni totala. Na kati yango bobwakaki Dadi, Dadi, Dadi Wera. Dadi Ngiama. Ngiama. Majorité plurielle. Oh. Deux fois kutu te, akobuka Zénith wana lisusu pour la cinquième fois, deux fois te, avec Totori na ye mona pointe Cosa Nostra, l'homme de l'homme le plus compliqué du monde. Est-ce que s'il faut le dire pendant gérer, est-ce que tu comprends que le monde musical héritier est compliqué, ba jeune ebele ayi kopesa esu ba jeune ebele calcul ebele ebele? Oui, bocomprendre. S'il faut le dire en vérité quoi. Boye nde esalaka biso bien, so bozo bavérité boye esalaka biso bien, parce que c'est l'artiste le plus critiqué na Congo. Bato bakritika ye trop. Trop. Le plus combattu, bato bakombataka ye fort, kokoseli bamaladi, kokoseli bamakambo, kokoseli, c'est-à-dire kosalir ye na bandenge tu. Mais lelo il est toujours là. Ndenge bato balinga kosalir Wata, so azalaki Wata te, so misia mosusu mbisa asila kala, mbisa vida. Heureusement, Nzambe azo accompagner quoi, à la voix des anges. Quand l'intelligence accompagne l'homme, Dieu se réjouit. Ça, c'est la musique intelligente. Po biso mpena fo mwa chiki ti mwata omoni bamisia beyaka teste ya loyenge mpe te. Biso fo mwa chiki ezala mpe, ata ozala mwa licence te, mais fo mwa chiki. Et puis Goga mpe, mpo azala na yo mpe trop, mpo azala na yo, mpo owumela mpe na ye, mpo ozala mwa chiki mpe, kosoka mpe mwa trop chiki te, on comprendre ye te, omona patron nini. Tanga tobengaki président te, tobengaki Goga, abengaka biso bamisien na ngai te, abengaka biso bayaya. Nakola so na ngai banda na kota orchestre ti lelo, soki akomeli nga, akomela ngai teke géri te, alobaka akoma mon frère to star, star concert eza place boye, star lobi voyage eza. Oh, meme Wata abengaka nga star. Goga patron no mabe yango mon frère. Mais ngai nayebi baorchestre ebele ti. Baorchestre ebele mpena président bango so ayebi mpena banini. Tout le monde faut kotelema debout. Ngai azalaka pa Dakumuda, entre parenthèse. Dakumuda okota, yo ovandi. Yo nani? Azandi kaka ana nzembo te, kaka na linda linda kaka ya pamba. Mais soki aye na répétition, il faut botelema. Et puis soki otikeli kiti akofanda te, atiela ngo lokolo, ata bino sikoyo. Donc Mobutu to Macron na nini na Champs Élysées, ozo comprendre? Donc mais Goga aza mpena ke so boye apesa mpena mbote mpena yaya. Donc abenga bino bayaya, abenga bino bayaya. So oza na problème, ozomaka koti. Ngai na problème moko boye kala mingi te awa ya bamontant moko. Donc comprendre, bamontant moko ya mabe yango akelanga mpe problème banini. Nabenga ye, nakomela ye, aki baproblème na ye mpe ya famille na ye. Natali kaka problème naza nango, kota na palais, na koti ba 19 heures, ta dollar bien elalisi problème yango. Ozo comprendre? Donc yo moso omonake aza mutu ape na mabe na ye, tobi aza mi ange mi démon. Donc mutu aza na malamu na mabe na ye. Parti mosusu oza ange, parti mosusu oza démon. Même yo mpe eza bakote mosusu, mosusu oza badéfaut na bato bamonako mpe. Donc voilà. Mais bolamu ne eleki ebele, bato batémoignaka yango trop. Voilà pourquoi toza na wana. Ouais. Merci beaucoup, merci beaucoup. Bolamu nde eleki ebele ya Wata, si il faut le dire, bolamu eleki ebele. Donc bato bayebaka moto ya malamu ntango bato baza pembeni na ye, soki bazotémoigne bolamu na ye. Mais soki bato baza pembeni baotémoigne bolamu na yo te, a wana yeba mpenza ke oza motu mabe. Donc wana ndeko Dani mikolo azojuge mo motu mo mabe. Donc ça n'engage que Dani. Natala TV, ezaka parenthèse, orchestre moko ipare patron na bango moko mosusu bavandi na rep, ayesa bamisene yo loba na ndima oza faux chanteur devant bato. Ndima na faux chanteur epa ndimi na faux chanteur. Mais musicien na ye amemaki mpe bavoyage, ayebisaki mpe na baalbum, mais devant bato ayebisi ndima na oza faux chanteur. Ndima nakoki wana TV na seki fort. Nanga mpe fo nayeba yango nanu. Nabi ntango nabi Wata na biso, Goga na biso, Goga akosala makambo ya bongo te, akoprotege yo. Dani Chimanga. Comprendre. Souffle nga nanu ko nani yango mpena leader nini yango asalema mabongo ko te? Nayeba, nayeba kaka speak, nayeba kaka. Mais naza informé te. Non, mais donc c'est ça va droit au cœur po te ndenge azala na biso yango bato balingaka toujours kozala pembeni na ye. Ata so okei na nzela na baville wana, bashege so boleki kaka oyo misa Wata ilekisa ye, bato nango aleyaka bambongo ebele. D'abord ya kolobela te, toyeba depuis Maison Mère. Je te dis, tokende anniversaire ya prêtre, prêtre aki na mikili, la Pulga, année passée je crois. Aki na mikili, akangama ye na confinement. Tokende anniversaire na ye na ville wana, esila retard parce que milie toalaki. Shege aliaka musicien lar na ndenge fo so au-delà ya te, bakolia même Tshombo. Ti tokota na bacar boye, bashege baencercle bacar to baki oyo bamisien héritier, c'est-à-dire bayaki na bula kotrese, mais basali te, basali na cortège ntina boulevard, c'est-à-dire sécurité. Quoi, baencadre biso malima ya boleka, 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 parce que ya solo la bota mpena neti na mboka oyo ngai nakotema. Nakosolola na yango mpe bajuge du mal hein, Gogan ke portefeuille magique boye boye mpo kokabeleki. Ah, papa, portefeuille magique ye kama tala nango ezalaka na Congo kaka na ye. Bapatron mosusu mpe bazwa, bamisien mosusu bazwa portefeuille magique, bakoma kokaba lokwa ye. Kokaba eza éducation, kokaba eza volonté. Ngai namona boss Wata aleli na boulevard mpo amoni bato basengaka sengaka, bazwa kosenga ye ebele, esala ye mpasi, il a versé des larmes. Kokaba eza eutaka na motema, eutaka na motema. Aza nango te soki ndenge nini, aza na motema kokabula na bato. Comprendre, akoza peta mosu akabi, atikali mabo pamba. Yo oyeba ndeni, oyeba ndeni, oyeba ndeni. Mais aza nde akabaka nde, aza nde motema wana ya kopartage na bato. Voilà, bato tu batémoignaka yango, bato tu batémoignaka yango. Si si. Wana eza ya kolobela te. Azalaka na biso mpe aza bon, ye ayaka teke yo ndima, ndima na yo osuba na mbeto. Ozokangama yango ntango naluka naliyeba, oboyi nga nayeba. Tele oyo osekisa yanga fort. Dani, eza nani ko Dani? Oyemba mabe, ndima oyo faux chanteur devant baninga na yo. Bandimi ke na faux chanteur. Ondima te nini, ocomprendre? Merci Jésus Spire, vraiment tout fongola parenthèse moke, tokomi bien na suka émission na biso. Jésus Spire, lelo tomoni un jeune frère, jeune leader, ndeko na yo Innoss'B akendaki na Goma. Tomoni œuvre asali, œuvre ya charité ya kotongela cité mobimba, cité Umoja, mpona bandeko na biso oyo bakufaki na Goma kuna, oyo bazalaki basinistré ya volcan. Place volcan moto ebimaki, etumbaki bandako, bazangi na bisika ovanda. Mais le jeune leader akei, atongi cité, esili, apesi offre wana na bandeko wana nyonso baperdaki baparent, baperdaki bandako, bavandi. Geste wana asali en tant que humain, ojuge yango comment, s'il faut donner le fleur ou parler quelques mots? C'est il est à féliciter, il est à féliciter, il faut l'applaudir. Nazomona bato baoleka mosusu bagris, baoloba ngo na moi genre non, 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 non. Congolais, pourquoi toujours exploiter motema mabe? C'est-à-dire topesa yango, ekomi commerce. Donc toteka motema mabe, ekóma na bandaka bato nyonso. Misusu baokaba motema mabe, okaba ateka motema mabe yango oyo 10 $, ayo bato baosomba te. Bon, nakiti yango 3 $, bato osomba te. Nakabeli motema mabe, ezala nango, ezala na bapala bato tout. En fait, c'est pas propre, eza bien te. Mutu mpena asali geste ya modèle wana, misusu oyo no mbongo ezalaki ya ye te, asangisa ye bambongo ya bato. Mais ye to asangisi bambongo ya bato, ye mpe asangisa mpe ke yepesa ti. Bon, ye asangisa, atongi bandako, aza na motema wana, azwi adispose temps na ye, asangisi bambongo mpo akende koaider bandeko nyonso bacongolais. Ye mpe sikoyo sangisa ata bambongo, ata bambongo te, mpo toyebi ke yo ndeti yo ozoba bongo na TV, toyebi ke wana mpe sérieux te na mambongo. Yo moto otuna bamusicien na oyebi oyemba te. Tika leader batavanda. Yo moto oboya mama Innocent Balume ke geste wana eza bambongo ya bato ya ye te. Bon, yo mpe sangisa bambongo ya bato, ke mpe ata café, ata na masanga mbila, café kaka ya pamba, bato bamela ata sika pamba. Omwa ndenge bapesi deux sac, akomisi sachet moko. Ben ouais, bato baza malamu te, balingi koréduire baeffort ya bato, balingi kodiminue bato. C'est pas bien. Il est à féliciter. Il est ezalaki mbongo ya poche na ye, eza ya ye te, aza à féliciter. Eza geste moko louable. Donc voilà, nga mpena na bwakele bafleur Innoss'B. Donc continue bongo en tout cas. Et puis mokili emoni. Si, si. Bato baza mitema malamu bamoni, na bato bazoloba mabe na sa mitema bayebi ke asali geste moko te. Merci beaucoup. Tokomi na soki émission na biso, mais tolingi mikolo eloko ezocartonne mikolo oyo eza dani osufranga nzembo yango, Gombe na Gombe. Mpe biso na mwa bilenge ya Gombe na Gombe babi nzembo wana ya pas la, rien à dire, parce que partout dans le boîte, club de nuit, bar, soki okoti Gombe na Gombe eza te, seke oya DJ te. Bandeko bayoka yango en live. Toyebi ke voix eza mwa bien te déjà, mais bazwa mwa bilenge ya Gombe na Gombe. La discipline est la mère des armées. Confiance nevandisaka bolingo. Daniel, kokanga lopango eza mabe te, me oyo eleki ezali kokanga motema. Leta akoki te kokanga to kozipa fleuve, ata ebomi mille un innocent. Bolingo no lokola soi, quelque soit nose, nakoki kobwaka ngo te. Masaro nomba mabe nyonso osala ngai, nasalango soustraction pamelo bango. Chéri, oyo nde bolingo na ngai. Erike Furi, déception trompe elongi na nga na basa ya pinzoli ya mawa na yo. Daniel, kala te ekotana yango na singa ya baregret, po esoni ekausango. Masaro na risque ya bolingo épargne nga. Daniel, soki batie gratuité na cimetière, nani akosepela na liwa to kokufela? Koboya moto eza facile, me luka oyeba mpe nini susi esalaka na vie ya bato. Tala bainsomnie, bapense meke, santé komokima nzoto lokola moto niongo mpona bolingo, mpona bolingo nami Naomi Mbembele. Déception yebi mawa te. Daniel Masaro, chéri mon amour, permettre sourire esala ata lever de rideau na matama nelongo ya baspectacle ya milelo na milelo ya Pachopana honorable. Ata oza mokolo deja age epusani, liboso moto ozolinga ifoka kokoma bebe. Omema yo mpe abondela yo, abondelaka yo bebe. Gelor Kanga, Yannick Makangila, japonais Ben Ngombo. Ata oza patron, otonda na yo bambongo, liboso moto olinga ifoka kokoma mendiant, posenga ye apesa yo amour, apesa yo bolingo. Ah, rien à dire. Mposa natika micro na ye ata teste na latine, mpo modèle eyembeli oyo balobi vraiment musique intelligente yango oyo, mpo rien à dire. Ozosentir na thème, nzembo, vocal nyonso ezoloba, et puis eza bavocal ya loyenge loyenge te, oyo ezalaka te. Ozosentir mpena message ezopesama. Donc coup de chapeau na la team Wata, et puis coup de chapeau na Gogan. Donc babi moto na tembe, moto aye kosilisa tembe na musique congolais, puis na génération lelo aza te. Donc moto na tembe, coup de chapeau vraiment. Tokomi na suka émission na biso. Appréciation d'abord na chaîne na biso Spécial Info TV, et puis na bambote na yo. S'il y a quelque chose à dire devant bafan na yo, tu es libre. Ouais, émission na bino, c'est bon, force na bino, chaîne na bino eke liboso. Bon, nga aza mwana liloba Nzambe, mwana prophète Konde. Donc sino nalobi likambo, biso toyebi banzela molili te, biso kaka ezai. Donc liloba na psaume, lipamboli, tout ça. Donc voilà, donc chaîne ekende liboso, bato balingaka biso baconsommer mi-ange mi-démon. Na kala na décembre tobwaka eloko moko boye, mpe kala mpe te tobwaka woso, générique na biso mwa sika, woso esika na bini, mpo biso eza kaka koyemba te, nga koyemba na kobina na mwa kini bopeto. Wana déjà monsieur propre. Wana mwa kini bopeto, po babenganga kini bopeto mikolo. Donc deux fois te, bato balingaka biso awa, toza na salon Naomi Mbembele, bana poto, bana kini, bato to alinga se faire beau to belle. Towana biso kaka na Kianzaka, na Prince wana, na super, juste en face Aljo, salon Naomi Mbembele. Bato to balingaka biso, tomonana awa esika mpena ya malili eza. Awa sikoyo bien yango, soza client, so bando osali boulot neti ba 50 mata, oza mpe na domelaka mwa champagne, baosala tv, oza na mwa verre ya champagne na biso. Deux fois te, bato balingaka biso, tomonanaka awa, eza koka kitoko. Ah, Willi etoka, nasengi pardon, kosala bongo te, bongo te, bongo te, Willi ye, bongo te, toka ye. Na bona boka coiffeur na ngai, coiffeur na ngai apese mote. Et puis coiffeur artiste. Ah ouais, ouais. Donc artiste Taylor, Taylor Mokoko. Bokoko. Bokoko, Taylor Bokoko, coiffeur na nga sika. Bacoiffeur na nga kala, bobosana nga mikolo ya, s'il vous plaît, bobeta ngo mwa kara, mais na ndenge mabe te. Nga na tuno kimi victoire kimi. Na ndenge mabe te, na sans polémique. Dimanche mpena asali nga mwa système cheveton, nake concert, bato bafan, bato bakanga nanga bafoto, mais jour wana basinga ozongala na podium. Aza mwa genre, aza mwa genre. Bon, nana nandimi ye te, nandimi ye jour ya dimanche wana. Totala nano fe ya mesure so abebisi kaka na émission oyo na ye oloba ti kabebisaki. Merci beaucoup, merci beaucoup, Jésus. Na masa nanga Kuma se Nzambe po bwaka ye lodi Kuma, Nzambe ya Norvège, Nzambe ya Norvège. Ye soki aza mpiaka, akabelo 1000. Soki aza mpiaka, ozwi 1000. Omoni nana lar te, ozwi 1000. Soki aza na mbongo nde obebi mutu. Donc lodi Kuma, Nzambe ya Norvège, masa nanga, moto alembisanga western, nakoma so nakomi na western, babaye. Aye ozwa 1000. Tona mbongo mingi te, akei na oyo mosusu wana. Soki aza mpiaka, ozwi 1000. Nzambe ya Norvège, Lodi Kuma, Kuma se napesi ye mbote esika azali. Napesi mbote na masa na nga papa Confort, Lwanda t'appartient. Hein? Donc ve na ngai président Liki Tukumata, bato balingaka nga mpo biso nde nsinga na boye, nabetaka matolo te nanga bamasa na ngai batala nga abetaka matolo te. Te, namoni oyo eza lokola politique na bino la team. Nga abetaka matolo. Akima alobaki abetaka matolo te, abetaka kaka Gogan prêtre. Yo mpo oyo so obetaka matolo te. Prêtre eso nazoleka mo boye ya balare ebele na kotela komeleka prêtre pa règle yango. Nga abetaka matolo te, ngai kaka na bato nango oyo nayebi so wana, baglodi Kuma, Nzambe ya Norvège. Papa Confort Joël Yaïs, ba président Liki Tukumata. Hein, ba Bob Waikwa. Hein, comprendre. Nga na batala. Nga na ba. Nani na bata mbongo pembeni donc balingaka te naza na problème. C'est ça. Voilà, deux fois te. Na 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 naza pe na Naomi Mbembele. Donc nde eza soki na promo boye o suki esali mwa genre tout ça. Donc o provision aza wana. O champagne aza wana. Ye nga nalelaka te. Ouais. Naa na bato kuna yalaka nayebi so ti. Danger. Bwakaka kuma se nzambe ya Norvège. Soki apesi yo moke ape yo 1000. Soki aza mpiaka ozwi 1000. Donc, Glody Kuma Kuma se na kati ya Norvège, nzambe ya Norvège. Donc nga mpe nazwi yo wana eza mpenza pouvoir monsieur propre apesi ngai alobi mikolo mpenza Glody Kuma se Kumasi donc na kati ya Norvège wana okomi mpe ya Zara Kapita mobali ya mwindu, autrement dit 3 fois mobali. Donc ye mobali ya nzela mingi likolo na se. Enoch Kuma le porte-monnaie magique Anakin. Ye soki ayekini leki sikoyo ya Glody Kuma. Ye aza porte-monnaie magique. Deux fois te scandale. Yebo ndima na ba porte-monnaie magique. Te ye babengaki bongo parce que dollar eza. OK. Bapesa soko mwana po dollar eza. Enoch Kuma porte-monnaie magique. Aza deux fois te. Aza deux fois te. Non mais moko kuna po aza na kini. Danger. Enoch Kuma ba porte-monnaie magique. Nazalaki kuna lobi dollar eza. Dollar neza pe dollar eza. Donc soki si mission pe na ndenge kaka ya Jerry Speak dollar ezali. Donc Dani Tshimanga dollar ezali na la pongi. Donc merci, c'était un réel plaisir pour nous ya koyamba un grand homme. Nga na bengaki monsieur propre pour na yebi ba qualité na. Donc ndenge auti oloba, c'est mon ndeko, hein, mon ndeko. Donc nga na ye mpenza liloba na Nzambe, prophète Konde Mpolo Dominique, sa grandeur. Donc wana père na biso mibale tovanda nga na ye mpenza boye, tozoyoka mateya lipamboli. Donc libota mpenza. Donc bokamwa te soki bosentir dio oyo. Donc merci, un réel plaisir na biso ya mona plateau na biso pe pe Mabiya Star. Donc tosepeli ya to toyebi tozalaka zalaka zalaka na ba rep na ba rep bokomona lisusu mpenza. Donc Jerry Spear na ndenge sikoyo ya luketu po abe travailler pe luketu bomona na ndenge ya danse sikoyo awa boyoki kaka nkunga na nkunga mais na bandenge ya ba rep na bandenge ya danse ekozala mpenza bien. Un grand merci bongo na la grande dame, la patronne Naomi Mbembele. Donc na salon kitoko, cadre kitoko, la cadre idéal abongisi mpona biso. Atanga bomoni ti mwa décoration esalemi kaka bomoni na bimisi mwa beauté noir engengi lisusu. Donc Naomi Mbembele nde basali biso beauté oyo. Donc eza juste kaka na Kianza soki oza na ndenge ya ngaba obimi nde ozoya lemba en face à El Joe omona wana mpenza salon coiffure Naomi Mbembele oza wana mobimba. Donc owuti na ndenge ya otyangu boye lemba super okiti osala komi tokita ngaba omona wana ozala mobimba soin de visage oyo baplake o manzaka o mwasi garçon. Donc oza vraiment à l'aise talaka nga moni mpe Jerry Spirit kitoko na elengi boza wana bozala mobimba. Un grand merci à toi vraiment maman Mabiya Star Kolo Eloko Mama Air Style kuna pe na Londres salon pe ezaka moko salon Mabiya Star Air Style. Donc so boke kuna pe boza kitoko na elengi. Je dis un grand merci à toi Niclette Douma Douma ya ba Niclette leki ya Didier Douma. Donc Brad Douma siko ozali na France ba mbote ya solo mbote na yo lisusu Yannick Ngandu, hein, Super Lion na kati ya Switzerland. Yannick Ngandu Super Lion na bosani yo te et na bosani te masa na nga Junior Raïs na kati ya Mexique. Donc babi Junior Raïs na kati ya Mexique na bosani te Aaron de Canada 001 Aaron de Canada Nisha Bilaka babi espace Nisha Bilaka na kati ya Kasavubu masimani mawana tokozala wana pe dimanche kozala kitoko na elengi na bosani yo te na bosani batu tout ya kati ya groupe ya Mabiya Star Air Style ndenge bozalaka kaka na bosani te plafond Mushindu balobi oza na kati na biso na bosani te l'artiste Bianca esika ozali na bosani yo te na bosani te batu nyonso ndenge bozalaka kaka. Donc namoni mpona lelo vraiment tosuki wana tokokende kaka na bilengi toujours ya Jerry Spear apesa biso mwa eloko ya suka na koyemba ekosalaka bien. Monganga apesi na résultat ya bala ya 3 plus akomeli nga ordonnance mpona landela traitement bien kasi abosanaki kotuna nga soki ebandaki ndenge nini bacrampe na makolo aspinage ezolenga nga bavertige bemotion hypertension matiti na cesse aperfuse ngai croque perfusion des solutions ebandela bolingwaka cœur trouble humain elei na nzoto Rachel futa amunwe boya salite neti kaka lititi na kati Nyonso ya mbongo ekomemango ata bapekisi nga nalanda mama na Jason asololaka kitoko alinga niongo te ye mwasi abata mwene tete na ye. Nakoleka nanga na chaîne Mabiasa TV, la chaîne la plus suivie. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service.